la victoire. Mon collègue est tellement que l'icône va gabaonite. Un peuple étranger. Tout le monde qui veut que moi, qui ne peut pas colanda sansa. Qui peut pas bisoter. Mais pour un peuple étranger, à suspendre les courses naïe. Malobite à tel limite à suspendre. C'est qu'on va continuer à marcher naïe. Amen. De l'homme, moi, il n'est pas la biso. Moi, je suis de la biso. Yango banga kelo côté. Ataba toki ba shingeli yo. Moi, etemi ko na bombo na. Amen. Chaba tieli yo mitambo ba piège. Ba kokoya na propre piège na bango. Si moi alobi ke soka za pona biso nani nda telemela biso. Yo banga kata pesa na ndako ningisi plafond ba ndiko lenga ko trembler. Tala ka pongi ya kimia. Wana la kata ni bakata ba tela ka bombo na. Amen. Tolimbola ki moi. L'autre touché la couronne des 12 étoiles. Bamoni pe na motu na ye, il y a une couronne. Alati yango, mais couronne eza na 12 étoiles. Couronne eza na lokwa chapeau. Bacha yango na motu, c'est kalati na motu. Amen. Frère bien-aimé, couronne elimbola kanini. Couronne elimbola kasi moto alati couronne, c'est que moto na za honoré. Amen. Aza moto ya tombami, aza moto ya kumisami, aza moto ya gloire, puis aza moto ya longi. Amen. Est-ce que vous allez? Bon, là, t'as bien. La vie, la couronne, ce n'est pas n'importe qui n'a la couronne était. Amen. Il faut que la moto ya tombami soit il est roi, moto ya za honoré, moto ya la dignité. Moto ya za na gloire. Amen. Frère bien-aimé, ça moto ya tombami. Pour moi, c'est une façon dans l'église. Amen. Si biso tolonga. Tobundaka te pona kolonga, pona kwa sia longa déjà. Mais tobundaka kati na elonga. Amen. Yango soki za na moto ya za honoré, aza na dignité, aza na gloire. Alonga, c'est l'assemblée des saints. Amen. Yo ndi mamene teze bongo. Yo ndi na kimbangu. Na lo bango na lolendo nyonso ke soki zana l'église et tombo mi c'est l'assemblée des saints. Amen. Et tombo mi na mateya. Et tombo mi na koyemba. Et tombo mi na olenge pe ya kobika. Amen. Yango tozala na couronne. Couronne ngeza na 12 étoiles. Amen. Paul ta couronne il faut bunda. Amen. Ba ta couronne mabulu il faut bunda. Ndozi couronne. Amen. Tanga na écriture moko na Bible. Tozi mokanda ya Nzambe. Zoela biso Jacques chapitre 1 verset 12. Jacques chapitre 1er 12e verset. Pendant que nous sommes en retard, nous avons qu'il ne peut pas traîner, il faut s'embêter à mouquer. Ne fait que 10 minutes dans les bottes en Zambie. Jacques 1:12. Heureux l'homme qui supporte patiemment la tentation. Esengo epana moto yazo supporter comme kama. Tentation. Moto nyonso mekamaka. Nga mote ipena mekamaka. Amen. Nazoto yo comme kamezali. Mais que c'est mon moto qui a supporté patiemment la tentation. C'est ça. Car après avoir été éprouvé, il recevra la couronne de vie. Amen. Que le Seigneur a promise à ceux qui l'aiment. Amen. C'est-à-dire qu'avant ta couronne, comme Kamaikoya, pendant qu'on éprouve yo, bitumba pe kolanda yo, bakotiola yo, bakofinga yo, bakoswanisa yo, mbongo pe kosila na mbongo, osali lisumu te, ozo pesa pedi mena ba collecte, mais on mbongo matezo kitakande. Amen. Nzamba zotala mwana vraiment kokoma tina suka kolonga. Soki olongi dosi couronne de vie. C'est que balata kamotole après avoir kolonga. Amen base. Ofandi me ana ndako be piake betio. Omona be prado ezo ya na muda ezo ya. Yepo zo yima ndako zo tambola.
frère tatini yaka na noir député national c'est na lingina bana yo pabo maano miso zano $100 yo libanzi te ona pesa ngolo ka police lo ya liboso za 100 ana kusana bala yo osambela ka na assemblée de ça tika ba église wana tokana balingomba wana bwe ngana ko bala yo amen utali lo bayanzana utali mbongo amen bandiko raisonner asa une semaine na mafuta ya pakolate jipe petikali kaka DC nzuluki na sala kasiboni aisa pelo komoko te ya mokili kotika ilo bazambe ko mela seko na seko papa na ba prado nayo na ba mbongo nayo kende na fana na ba piaka na ngai ata na zangi lelo lobi zamba kotombo na ngai bien aimé zamba kotika yote amen sala kola Joseph liboso ya mwasi ya Potiphar Joseph akweli kope mwasi ya mokonzi officier ya roi na mozinios mais tatation est liboso naye amen alandi Joseph frère pour tout maman bakomeka mezali pour Joseph atomba masoko tali ba etapo alekaki eza blague te soki ezalaka ngai vraiment nayebisaka nzambe ke kopesa kaka motema ya Joseph te opesa benga motema pe ya Job te esanga motema na Job yo kolonga motema na Job moto na motema na ye nalinga kala lusambo ya bomo te po nzambe tango pesanga motema ya Job awameka to lokwa meka kipe Job kama kana lusambo kosalaka opesa motema ya Job bo zirakasi bana na Job bakufaki babo mi bana na bomi na ta mongo pamba okawa benda ko pesiki mbongo pesiri balobali mo bana na mosala ko die ko mi problème amen osangi motema na Job supporte amen il faut que longa comme kamandola ti couronne soit titre dans l'on a donné dans 1 Corinthiens chapitre 9 verset 24 à 25 1 Corinthiens 9 24 à 25 1 Corinthiens chapitre non comme la Bible bien vous aussi baga bien nazana c'est 1 Corinthiens 9 24 jusqu'au 25 24 jusqu'à 25. Ne savez-vous pas que ceux qui courent dans les stades courent tous? Bino moyebi teke bato bapota mbangu na kati na libanda ya ndembo na stade bakimaka mbangu bango nyonso mais qu'un seul remporte les prix. Kaka moko ndazwaka motole. Courez de manière à les rapporter. Bokima pe mbangu na motindo ke bozwa pe kurono wana. Tous ceux qui combattent s'imposent toute espèce d'abstinence. Bato nyonso babundaka bitumba ezala ya boxe ezala ya karate ezala ya ju avabunda bitumba amipimelaka makambo mosusu et il le faut pour obtenir une couronne corruptible. Mais faisons-le pour une couronne incorruptible. Amen. La vie éternelle. Bato babundaka bitumba yango mwana ka fa ba joueur ba beta bale albi nyonso na lokale sizaka bongo to betaka be mwa bale ndenge boya moto apusa bemenya mwasi na ite c'est pour ça 2-3 jours kunao donc mwasi hésité kolinga pete batie ba condition na bango wana titi pona ne baluka motole ya kopola biso pe frère tozo pota pe mbangu poto simba motole mais po simba batela malako opota mbangu selon les règles du jeu na chaque makambo il y a des règles de jeu sengeli ki yolanda yango même na moto pezala ka bongo okimi na bale sima ya defacer ose hors jeu ocheli moninga ekonongo eza mal joué obimisi ba libanda ya nini ya stade ezai ani yo joueur obimisi ngambo obimisi moto pengambo na bile ezai corner
parce que soko beto de ora wana te moye bozo ape motole peza te bongo pe pa ya nzambe. Amen. Pozo motole nzamba cha ba règle exige la parole de Dieu. Otamboli motindo ya linginde okozwaka motole wana. Amen la bien-aimé. Yango na baki tomoni mwana mwasi wana lati mobimba ne Yesu na Yesu. Ko banda na suki ya moto tina manzaka ya makolo. Amen. Seke soko otali mwana mwasi okomona yeto zomona aka na moto na ikoro kukuron otali azinga mina mo nzoto mobimba tina makoleza kaka na nene na sanza ndeza likuna. C'est-à-dire ko banda moto na yetina makolo ezaka Yesu na Yesu. Osoki to verifie seconde ngoze wana. Ko banda moto na otina makolo est-ce que Yesu azali? Amen. Na sepelaka na ba Israelite tango bazoyima na Egypte. Yuka Farao bibo yeke Moïse bokende bino bo servir Nzambe. Mibali bokende. Me basi na bana batika lawa na Egypte bokuta bangwawa. Yuka parole ya Moïse bien aimé dans le Seigneur Bible. Farao atali nzaka na biso epika na Egypte te. Amen. C'est que na manzaka il faut bima. Yo ça siko peut-être mobimbi ko Dieu même manzaka na de bimate. Tota manzaka na ibina Egypte. Ndengena lo banini. Soki to monyo che ina na makolo nayo. C'est-à-dire que makolo tika ina na Egypte. Baba sere ba ininga yo. Bo ininga? Dilo balola yango yo. Totali pe motu nayo. Oui, vimbi na moto neza kaka suki ya naona tirene. Pour comprendre que nano moto metika na Egypte. Peut-être que appartement de ça le connaît bima mais bima pété. Pour montrer ça comme naka. Amen. Moi c'est mon bimba Yesu na Yesu. Moto Yesu. Nzoto moyemba Yesu. Tina makolo sanza ezali. Amen. Ndai foto bunda potola ta couronne. Même Mardoché pour la couronne royale alongande. Amen. Na sepelaka na histoire ya Mardoché pesa ngako ndima makasi. Ota ngo mobimba na kati na Bible mais soko lingozo ay parti azola ta couronne ozimo kanda ya Esther chapitre 6 verset 6 à 11. Mokonzi asali feti na ye monene. Asala ki feti mibale. Feti ya liboso bengaka bato minene. Ba officier militaire, ba satrape, ba gouverneur ba province nde bakota na feti ya liboso. Kuna peuple nyonso akota te. Amen. Mobola akota pe kuna te. Kuna nde vasti pe apresenta na feti ya liboso akota. Amen. Feti wana tango eleki, il fera deuxième fête ya 7 jours. Ya mikono sambo. Moi na kota kwa na ba détail ya première fête ya 180 jours na sipoza na la ngalo kwa mususu poto bimali. Libanda ya mate ya na biso. Potango totea kama te yake mbele mefi mande kanaliser am. Poto wili sapengonga. Mais na fête ya mibale mokonzi atalisi libéralité. Fête ya libéralité motonios mobola mozui mobange tout bakota na kati ya fete ya mokonzi basimba pe coupe ya oro ya mokonzi bamela vino ya mokonzi. Amen. Amen. Première fête zakina avec Moïse nzamba sala azaka na fete mibale. Fete ya liboso bato nyonso bakota te ezalika bato ya lokumu ezalaki avec Moïse dans la loi kuna ka Israël était akotaka osimbi yango mais na fete ya mibale ndo ya Jésus. Yesu abenga moto nyonso tango Israël aboyi kokumisa Nzambe yoka mokolo fete alobi te kende motutu bokuta na nzela ezala mposono ezala aveugle pauvre riche benda ya bakota na ndako na ngai elambo etonda sinde ozango lya kokota makambo ezaki yayo ezaki mpo na Israël bango basali na lettre batiki bango nde baye korekipere biso tokoti na deuxième fête ya mokonzi. Fasti wande aboya kokota. Fasti tango amoni bato nyonso bakoti babola bazui ya binga akota na fête wana te. Arekipere mwa groupe ya bato ne pembeni basi
asali wa ye fête tabasi ya motindo ya motema mabe oyo mobali soki asali nga pe na kosala nga pe na koprouver yo za mwasi mabe. Amen. Mwasi ya soumission omboya alobi na monoko nende ya kotosa yango omoya mobaya za mpaya biso tokende kobuka ndako ya boluteba biloko wana ndo koresiste yango to bakayi balaka frère kati na kolo o frère tu na kati na moyibi te mabala ya bongo ezali mobali kuluna mwasi kuluna bakende opération bango nyonso mibali opération ya koyiba. Amen. Amen. Ese mwazali bete ano kola Yesu Kristo maboko nami mokonzi asali feti etoki bato babeti masanga kolangwa loyenge ekoti feti ezwi ambiasi moko ya monene me batala ngambo na mokonzi vaste aza te. Mokonzi alobi tindi bainike bokende bolukela nga vaste ayawa alakisa bote na ye tobeta mwa rumba na vasti. Amen. Badelege bato vasti a résisté aboyi koya na fête mbala moko fête ekomi bololo fête ekotikata bamirimi. Pourquoi? Mwasi ya mokonzi a désobéir na ordre ya mokonzi yango dans l'église esengeli kimeme yo mwasi ya mosali ya nzambe oleka basere mosusu na kondima. Amen. Mwasi ya mosali na malaka mote okaka ngelongi te azo soutenir pe ministère frère na biso ke soki na ndenge na ki ote yawa to bendala na sere na butu mate ya kota mobulu yango mote tango zo balaka kebaka na kobalaka yango ba ba sacrificateur que un sacrificateur ko balaka mwasi aza vierge. Amen. Eza mwasi to asi abeba tango na virginité na bite ke virginité to ya nzoto ezalaka pe bi ya bo santo ezalaka pe virginité. Il faut bala oya za saint oya bomboli motema solo sinon te na mona quelque part na église mundenge na zo te yawa mwasi mobimba zo ya eza histoire te eza makambo eza réalité parce que na ngamba mpusa ki confirmer ko peut-être na ngambo na bango sera zo ngona kati ya bato melenge ko pour les églises monene aye akanga pasteur tina kingo akole kitanga mbotu fina yo mama na yo abendi pasteur akitina kene libanda na lo samu ngeto sangani boye pasteur sola na serete ngeto ibaka prière a soki asoki na sera ayeka pour a bloquer sere mbate pa ya sere pour akole pasteur yo o kalika abenda na sala kasiboni de match ko sema ke tosuka ke frère wana pasteur wana boya ta sere wana mais to taika si likomi ezete o ya permettre la biso to sala yango ami batri me kote ekobo. Amen. O frère ko boya sere ka pone ekobo ezate waza poli o waza ndoki soka za ndoki sambra molimo mondoki okima oza lotsena butaka ngana ningo o vanda na ye so de motif quelconque ata bakangie na ye ate kuna bazoya na ye basi babete na pasai bonie ayibilika yabo na bato yambaki mama yaka to fanda likambo te ezaki na valeur ya combien ya 10,000 francs toza ngongo 10,000 mais azama sina ngazwaye sambela penza bako sunga yeke abongo la motema mais tango asali ekobo il y a des possibilités soka le yiko limbisa yo alimbisi yo soki pe aboyi pe wana intervention ezalaka te ya bapasteur wana sala ye mutu makasi abisoki kaka ekobo te nasaka sala ekobo mais mutu makasi na ndako keba zoba iko sunga frère mutu makasi poacha frère kimia osambela bien abomi yo po frère ko malibéré. Amen. Yango mwasi ya mote ezalaka na kimia na mobali na ona ndako batali to sala boni sikoyo soki totiki eloko ekozala exemple mpo na bato nyonso basi nyonso na biso soki mwana mwasi ya tikali ayibo mwana mwasi wana ali alongwa babengani ya libala cause ya désobéissance sinde Israele wana. Amen. Kozanga botosi abimi na libala mokonzi kwa sami sayi kofanda na mwasi makamsheza la kawana mobali kwa kwa sati foka mwasi basi la ka initili frère
atokei na bikolamba atoke frère vraiment aka soko mina ndako mwasi azali na lopango mwasi azali na ndako ya frère Likombe omona différence ezali omona ndako ya Likombe bimi basalite moko ezawa na bima ezalaka vert ndako ezalaka mali ekoza malini pio mwasi azawa te mais sika mwasi azali ko mwasi chaleur ke mwasi azali aho mwa propriété moko boye mwa salon kitoko kinyo mwasi azalaka aho ata usaka mwa olendo gato kebra okay basi na mwa litomba. Amen frère. Amen. Ba frère baboyo ndima serba moni ba frère na bino baboyo bondima mwasi atana litomba sababu ria atana kati ya Edeni avanda kelongi ya mawa po mwasi azalaki te metango mwasi akomi asalaki esengo ya Adamu. Amen. Ndefu nyo balukela bokonzi mwasi. On a rassemblé les filles. Batonyonso bayei. Amen. Baseka ya mboka les filles vierges batondi bayewana pourquoi bapondela mokonzi mwasi moko. Mais avant ça, il faut préparer bango na toilette. Bache bango na sika ko batela basi. Moto na produit ya ye. Moko wana fate sami na marché central. Ba produit de beauté ba lotion nyonso esili kuna. Baona ba movate o. Baona ba tenovate o. Bandeke boyebi wana. Amen. Bato basombe wana zo kanza na ngata ko kepena mokonzi ko betele nde kola moko penza boye moko kusutuka ko kamwa. Na ko betele teni ya jipe na paso na tango na koleka ko mona mabele za la polele di baye bato bolaka mwa 0 awa. Mena sepela kina Esther Makasi afandi kimia alikake ndo za mikumba egia bise fanda kimia ngande inike ya mokonzi na bi secret ya mokonzi na bi produit mokonzi alingaka na ye bakape malasi ya mokonzi na kuna kiso fanda kanie baka ba oya ngaika kuna simba oya simba o meste ndoko ya Mardocha fandi kaka tatsizwa moni parfait kaka parfait un ozwa oyo. Ah bien aimé, so lingoza libala ya mokonzi yoka tolia ege. Inike di roi. Si amona zote ya wade. Nazola kisotana mokonzi alingaka boye. Ba inike bango ba fandi oyo. Kuna sima na epabo liboso. Amen. Défilé de mode de bande. Soki na muziki nini yo? Bandiko leka wana alikepana mokonzi. Mokonzi ataili kola kuta kuna libumba na meshe na moto. Moi c'est à dépasse yo. Beko taka na mona ki meshe kuna. Sala ki boye. Bo wana ba beti ba formule ba tilo. Longoli ba kiki nyos. Olia chango siko kali koloka sabaki ya beti ya formule matindi na lola boye. Azuli monoko baby si abongo yango couleur rouge. Akamati manzaka ya miso achena miso. Abisa mapesi nga makiki ya muke. Na mwana limanga sa mwana mota fadi tu Afrika abwa. Ni se comme noir. Amen. Ali manzako eza mokusa na bakisi manzaka tongia komi lokwa koi. Alike pana mokonzi. Mokonzi ateli kodi na sabitala beauté ya fabrication. Lekisa ekuna. Amen. Bazaba seka ebele me motima ya mokonzi akape ya mwasi moko. Mwasi wapi oya zo tosa tolia ege. Inike di roi. Amen. Baleki yo déclassé. Basi baleki. Oya leki na médaille ya croix na tolo na ya wala ti médaille ya croix. E kurseke biso zalaka ne bakufi ya. Ba tambola malembe. Bazo ba malembe. Na boto seigneur sabi tala malembe ya fabrication ya goleka. Eloko esalaka bonzambe ezalaka te na no bote église fait ba keloko wana. Boyo to église na bino ya étage. Boche ba dessin. Babongisi kitoko elengisaka nzambe te. Amen. Mais ata fanyika na se angar na chaleur metango doctrine telemi nzamba za kati na biso. Yangwa wa nzamba zali. Amen. Nzamba zawa. Yango likabono mitungisa ta kwa solution na kombo na kwa Yesu Kristo. Metango Esther yeko leka. Ah, mokonzi atali bonté naturelle.
ayoki solo ya nzoto parfois alingaka ibozo azuya lesimba lingenda na ngayaka bocha kuroe na moto na ye azu kurone pourquoi atosi mongongo ya egi. Amen. Amen. Azui libale pa ya mokonzi mwasi moko kaka ba musu tout déclassé mwasi ya nzambe za ka assemblée de saints. Amen. Amen. Soko chili to kana mo ngundu oyi ko to ngundu kene kota na kati kuna okuta ne mwasi ndawo modéré okuta ne mwasi azo vimba na she bana nzambe haleluya haleluya baloba kiki na tabi kona soba ko so molimo likona misuni nyasa misuma se peta koteya pour la première fois na kota boloko na anonge awa na kambo wana na kikuta mwasi osala campagne d'évangélisation na anonge ngabo nafungua lingomba ya anonge wana na kena peti ya ngofu sete na mwasi zoka te azandoki na libungu nataka takombo ya moto te na te na kati na église na ngai que so mo ina église mwasi azote ya zolo kabino. Amen. Soso ya mwasi ekokulaka te obaye ndeko kwa pona kwebisa ke tango ezoya. Amen. Okomi na mwangi soso ya mwasi azokokula okomi na deuxième monde. Mais na ofana na kena église na mona ka ba bureau de la bibelinga na kati ya permanence. Oh pasteur, vous êtes arrêté. Ngai ko sana arrêté. Nasa kasi na kati na mboka. Okweba motif yoka hakuna. Lokope na mwana sio droit de ngabino bakomika ka motif sur place ko yoka nga moto. Mais faut ba famille ba ebake bukangi moto pona cause bwena bo. Wote okaba ka motif ka hakuna na bitoke ndekasa. Kokende kabo ziretemale bien de crew na boloko. Ngabio makambo ko baki ba polo yangoyo. Kota na boloko. Ngape na koti na kati na boloko na oki moso ya masuba mwa 10 minutes. Obi nzamba sanga ba circonstance na ye. Or mosomo ke utaki sangane kutaki na congé ba étudier zo tio na pe. E kufika apena ya nonge wana. Na kati ba frère étudiant chepe na kati ba tondi. Bagi sangolo bakangi passer moko assemblée sasa aliawa. Sasa assemblée wapi? Na la police. Ngana zali banda njoka libanda mabange zo betama. Babanga poko nini ezali banda o ba itisema ko ya kisangani ba oti bazo kitangele ba ra assemblée soki ba ki passer na bango kuna. Il faut libérer. Na mona ka mba o commandant la police azo ya na moto ya ner. Passer to libérer o kendo te ya. Kuna ba beta mbonda dimanche moto azata na kati ya boloko. Ngala lingala yima boko na yima na boloko te il faut na ye batina bokangi ngai. Amen. Makambo ye moto. Amen. Balinga balongo la chef de poste wana ya dossier ko makati na parquet wana. Tina parquet ame batuna ngalo bito sana e nini. Kai bole mbisa ya bakite. Nzamba sibale kisanga na kati ya épreuve ya komeka mandengo wana. Amen. Awa nzamba azali. Pourquoi tolati couronne ya 12 étoiles? Amen. Il y a la couronne, 12 étoiles et puis la couronne. Amen. Remarquez bien les méthodes de votre nandako ya mokonzi na kumisa kandeko Mardocha dans la qui peut presser ce qui dans la caillou. Moi non pas la Tshisekedi Félix ya Antoine. Ba ko ba kisakali mobimake abali mwana nayo. Okobi abike moi Tshisekedi za ka mwana ngai, obike partout ba ko. Mais afandi nie azoza la tango ya Nzambe. Au contraire amikomi si portier. Moto fungola ka porte mokonza bibi pe akoti. Amen. Zeraka tango ya Nzambe. Oza pression ko simba kisi. Amen. Ata bute umeli suka tango ekotana. Amen. Ata ozangi eronza bakusungala byo kotombo ama. Kuruza bapaganu te pata boy na boda zera tango ya Nzambe. Amen. Lebi no ke na matanga moko to ya ndeko moko. Collègue de l'Angle na seni. Afadika na kiti bato tanga livre moko boye. Akeka malembe wa bu akufi mba moko. Bote motakwe wa kota moda sa kufi déjà. Ndena fuye ba kete abi ya ezata spele ko baka attention. Abienda bana iko sala liste ya ba occultiste na ba campus. Azulu ka batwa kota na kati ya église na école na ezata église te. Donc nani ya ngoyo ofungula mayele. Okoma na miso mine.
mais alandaki fomo na bango e balokeli meye yango landaka vina ya président frère ozi kwanga ya kolia ozi mwa sapato lipapa kumisa nzambe amen kolaka mokili te afandi na porte ti bato base comploter contre roi des uniques bamote mokonzi coup d'état mokili na ngai te Mardoché Esther ebisa mobali na kuna ke songolo na songolo balingi bamotenga coup d'état bake bayebisi mokonzi bavérifie fait ezalaki vrai babomi bango bapendre bango pe mokonzi azwi akomi yango na livre des annales na buku yekanisi soki mona asali mokonzi bolamu akotaka mpe na livre ya souvenir amen mokonzi akokanisaka yo na nini osala nzambe nini po akanisa yo 2000 francs yango ezoyinda ote ti sikoyo na kati ya liste kuna couleur ezalano kaka blanche epa na yo 2 mois ozopesa te loyer ya basali ya nzambe dino yo moko koma sacrificateur yo moko sacrificateur yo moko mpe nzambe amen kola okanisaka yo na nini bien aimé dans le Seigneur sungaka nzambe okuta makani na livre des annales ya nzambe amen amen beta lokola Yesu Kristo na moko bien aimé nzambe ye kotombola premier ministre a élevé Aman na trône après mokonzi okuti nde ye Aman ntango azoleka mokonzi abiki ntango Aman akoleka partout akokota bato bafukama badore Aman amen esalemi mpe bongo partout azokota bato bafukami mais un juif afukamelaka n'importe qui te n'importe quoi te amen moyuda pofukama kona kala liboso ya nzambe meta ndenge ozaka poza mosala ozofukama kala liboso ya bato yango nazobisa mesere kofukama liboso ya frère te ata frère silika komi rouge bisake papa limbisa ngai mais oka ete ofukama limbi ofukama maboko ezalaka mpona Jésus nabi te yoko ya mutu makasi nabi ndenge tosa senga bolimbisi mais kofukamelaka frère te yo mpe frère ofukamelaka mpe sere te mwasi ambe tiso mabolongo na mabele efemine fukami mpenza pardon mama sina okamwa yo mabolongo epa na Yesu ye moko amen Mardoché bitumbe bandi entre Mardoché na Aman po soki Aman aye kokota na porte ya mokonzi bato tu bilongi na mabele mais Aman aza wana kara satinele na premier ministre tango likambo ya ndenge frère tadi moto ya pamba ti mais à cause ya parole mabongo ange fukamela moto mosusu te Aman ayoki kanda na motema asali ba investigation moto aza na ona abia moto aza juif abiye abetela mwasi ne masabi mwasi na ngai nzambe mokonzi atomboli ngai na dignité makambo tu nazokende mpe mokonzi soki namoni kaka moyuda wana Mardoché makasi na ngai esili azofukamela ngai te yo mpe ezalaka bongo so okomi quelque part baza na bapasere bafandi na badeba na bango soki moto assemblée ese okomi fo bazala mal à l'aise amen bongo ye tozalaka ntango tokendeke na matanga so tokutani matanga biso kuna mangobo bakoma batondi soki kaka bapasere assemblée se babimeli boye baprogramme ya matanga eza ndenge ya matanga eza ndenge nini bon bino kaka boteya baza bangi biso amen soki mpe toso tei tosilisi bo bani ozosala programme oyo wana ese ekoki deja grand serpent asaleki yo koleka nzela nini lisusu mai ya moyene asaleki deja osea yo source okoleka wapi omonana amen yoka toli ya mwasi mpe toli ya mwasi mpe eme moto pamba lokola Mardoché yo ozomona ye pamba me na miso ya nzambe aza na motu ya monene fetiri bamona ata opamba na mokili me nzambe abenga zoma motu ya valeur makasi
balinga ta kisangani moyeba na kisangani moyima mesoko zangi nzambe oza moto na mawa. Mais yo ata na venu ebanité. Mais soki nzamba ebi yo oza moto na sengo. Mettre comme maboko makasi bien aimé dans le Seigneur. Remarquez tango sikoyo ajito abisa c'est vrai. Ake akopere na mokonzi abandiko akorompre mokonzi. Corruption bandakala mokonzi na kopesa 10,000 cycles d'argent na kati na trésor na yo. Mais yo pesa ngai amani akufa kaka amani etenali bo peuple nyonso ya amani fo bakufa. Mokonzi abi pas de problème. Alizwano comment mokanda pam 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 ordonnance présidentielle. Jordan, na mokolo tel, tout ça ba beti ba saisir ba imprimer ba pandi na ba province et tout. Kesi ko komona kaka moyuda boma ye piye bango ba kufa ata moko atikala te. Amen. Tango Mardochée bi ye pas ziko pimo ko likambo eze matata. Bitumbo ese komi makasi. Tango bitumbe yaka makasi ndelo ngapeta lisamaka. Amen. Amen. Douleur de la Fatima. Toko matikuna. Mabosa ya douleur ya Fatima. Talaka mwasi ndenge azalaka frère. Ata ndenge passe nezo kola wana lobiko eza peine. Amen. Sokola kama ita waka ndobota ata mwe na mwana mama ko na nzela. Esimo ke katina. Kepa akomi na hôpital. Esi. Mais ce qui est gagné, on dit que matin. Mwana aboni. Mwana nini ya mwasi. Ah. Moteme comme pion. On a bota Yesu te mwana ka lobi. No me sei tot. Mais wa yuko bota Yesu te. Oyo ke boni Yesu. Eza ka douleur ya Fatima. Amen. Amen. Mardochée alati sac. Ami kitisi ba juif na kati ya mawa na mawa. Amen. Mawe koti na kaya ba juif me na kaya ba tona service kuna ko sebya de trop bango ba kosila. Oya zolenge na nzete, oya zolenge na libende, oyo marteau, oyo machete pour ba juif ba kufa. Ke ba to zo kanela bango wana. Bazakate bana ya Nzambe. Tika bakanela bien le komitungisa te. Match ko changer. Amen. Bakoluka balia yo me bakolia na bango na bango. Chesa ngezali. Bango na babendimaka makambo ezalaka bongo. Okomikela pe yango. Abenge selestere yaka. Tozo kufa. Ah, esabi na kosala kasiboni. Mokozabe inga te mobembe zake swe mokozabe nge to kende kuna te. Yoka Mardochée lengi talia Esther. Lokoza ndaka motoka si okufa te, abi atape yo boy. Mais le secours pour les juifs viendra quelque part. Amen. Ya moche la kamoto motema te. Oh ni konzi ya famille, soki ni konzi akufe ko la desi. C'est la kaneza même motema. Dere pa moto ko la déception. Amen. Oh, moya na biso la député. Azalaka ministre, frère, ata na mbongo apeso lelo. Apeso lobi. Apeso lobi kuna. Mais mokole koya. Abando katelo mangala. Na de logote. Yo lukaka teka ngai. Mais pas na biso la kabongo te. To sengi ne lo apesi biso. Lobi apesi biso. Mo kuna apesi biso. Amen. Biso po boy. Le secours pour les juifs viendra quelque part. Et ce n'est pas bon, na sa aboni. Na kote pa ya mokonzi. Soki kokufa na kufa. Soki kobika na bika. Mena mona yake longi ya mokonzi. Ale bo samba la bakota jeune. Yeko jeune fungula kabanzela hein. Ko les alusambo ya jeune te. Ça va provoquer jeune wa bazo ya misa to mine eza biete. Jeune za kalusambo ya suka. Omoni pendo ba mi bo sambele sibite kota jeune. Yesu nabiki ya des espoirs na kolonga sengeli na prière de jeune. Amen. Azokende pa ya mokonzi, azokende pa ya mokonzi. Mokonzi komona ka estera bien. Mwasi na ngaya bolingo lingi nini ya tindeli yesonge ya lingenda. Les amis ali pourquoi me na kota kuna te. Poza kana deux positions ya lingenda. Ya kotombola likona ya kopuse la motoboye. Soki lingende matiko za kapona frappe. Mais soki atindiki ko simba songe
lobo zingolo. Amen. Songende mokila ya nyoko moiza simbaka. Asimbaki nyoka na moto asanga na mokila. Azwaki ngolo. Amen. Senge woko yolingi ata moitié ya royaume nanga okozwa yango. Pourquoi on a ka moitié pourquoi? Et pas Hérode senga moitié ya royaume. Amen. Et c'est la senga so moitié moko, mais moitié moso za réservé pour un peuple. Tout la des peuple. Moko azi moitié, moko moitié de ce royaume mobimba. Apesa ka boko zinyo so mbala moko te. Donc quand on a apesa biso pe une moitié ya royaume. Il n'est pas réservé pour Israël. De tout ça, c'est le royaume de Dieu. Amen. Amen. Avec les Camerounais, nous avons préparé fête. Avant de tout ça, la fête. Dans la fête, on a invité la bien, mais ce n'est pas un problème. Allez, faites des salamis. Invitation. Monsieur le Premier ministre Amad, nous vous convions à rehausser de votre présence la cérémonie qu'organise la reine Esther. Date, heure, tout ça va salir. Ah, et comme il t'a pas dans mon oeil, il y a man. Ah bien, dans sa moto monnaie. Moi, si un roi sali fête, a invité Kakangai. Oh, ce n'est qu'on a boyé. Mais bon, la nanga, ma tête, on a beaucoup, on a tant de gars. Amen. Avite kanga soya nesemo ya fête ya ngoti fête la reine rwana man balei bameli motema nezo vimba metango azozo na moni Mardoché adosi ya rabia akio pesa basi sango lobitala tata onake na fête mo invité kaka ngai mais na moni Mardoché simbite tata wana ah Mardoché les juifs Mardoché les juifs baza pe kana so ya Mardoché bazawa oya fuka melanga za mosusu te aza idolâtre te na weke keko zaka ka to etelemi ya mama Maria lisumu ezo kango za ka pe keko wana bondume za ka pe keko ofuka melanga keko te amen amen alors mais yo moi tata wana sikoyo kama tuni Esther pesa biso kasi motuna na yo to répondre à vite fête za lisusu lobi lobi wa suna fête na man nena ko pesa sikoyo réponse wana na motuna za na yango ale amana zongi na pale yo kama solo ya komikumisa tapage na kati ya quartier ngai même na église frère yo mote komitombola kate soki zamba tomboli yo kumisa nde Nzambe me amona baninga pamba te so inga te église ekende liboso te mabino yeba te eza nzela loboko ya mai tiolaka place elingi loko ekwengaka mona bino bino ondima mpe kaka amen no bateki o kaka ngai nde awa ngai cheto nde awa ngai ejene nde awa ngai mambuse nde awa soki nga te Nzambe akokimo ya koyimilie yo soki ozwi ngolu komisa Nzambe na ngolu na yo opela mangolu na ye moke mosangisi ngolu mosala Nzambe eke liboso abikuna mokonzi atomboli ngai me Mardoché azopesanga motema pazabi ah papa komitungisa te papola munene ya nzete mpo na ye lobi okende nango na fete avant fete esalama boma nano liboso Mardoché pozala na esengo na kati ya fete toli ya mwasi wana kebaka na toli ya mwasi frère kolingaka toli ya mwasi te soko tikeli mwasi lito okufa lokwa adama kwa na Edeni parce que tu as suivi la voie de la femme kolinga conseil ya mwasi te wana frère avec que soit kena ndao kuna yako ebisa sala bi papa mwana mikolo yo pata kilote ya mwana epasuki foto abima wana wakitoka toli na bino te eza sero ya liputa na mfuvale ote mwasi za gane nzoto itango zoke la otike ili toi na nzoto na yo nde liwana nde yango wana alibokumba libaya wana bakumbi libaya oh Nzambe akotekati na mosala Nzambe aza bien Nzambe ya botoli mokonzi pongi mokonzi moyala eza te aluki pongi seke pongi utaka epa ya Nzambe soko alela mukikumisaka Nzambe bato mingi bazalalaka pongi na butu te emona saboni ale yelenga livre na nga bandali na tala yango kofungolaka buku Nzambe amemie wapi kaka na date événement ya Mardoché que Mardoché
abikisaki nga na coup d'état. Mais nasala tata yo nini abikisaki na coup d'état ya liwa. Tango azoloba boye deja amani asaya libanda po ya na fete. Na nzete na libaya wana tse kuna libanda poke babaka Mardoche na ekulusu. Amen. Mwabiki eske Mardoche abikisaki na salaka ye nini? Mokonzo sa eloko pona yete. Mokoluka mutu na azali banda wana kota kote na kati. Moto azate. Kaka amani ndaza libanda. Tala coïncidence ya Nzambe. Kata mokonzo azokanisa amane pe aye. Frère, Nzamba aptaka nyoso na pla pona mwana ya Nzambe. Amen. Apanijaka nyoso pona yo. Ato lekina difficulté za nzela ya Nzambe. Na suka kuna kotomba maizali. Amen. Amen. Mettez ça en maboko makasi bien aimé dans le Seigneur. Ah Nzamba za kitoko. Abia boko tisaye kote. Yoka kese batundi. Basalaka nini na moto oyo mokonzi alingia tombola ye na dignité. Alingia élevé ye na gloire. Amani atali de gauche. Atali na droite abi nani ndo moza tombola na kati na mboko so kaka ngai te ngai. Abi ngina tombo malisusu. Esengeli bazo bilamba na mokonzi kuvet balabisa ye. Bazwa couronne basi ya mokonzi basa na mutu na ye. Bazwa cheval ya mokonzi bamatisa ye likolo moto za liboso na zoya bitala moto mokonzi atomboli yoyo. Alobi très bien. Olobi bien. Yaso za kende ngoma za cheval ya mokonzi me match baluki. Alobi makambo utikolo basikoyo sala ngonyo sapona Mardoche kolombola ta moko te. Mettra ko makasi bien dans le Seigneur. Na yebisio quelle déception. Quelle honte. Nzamba osambisa banguna nayo. Mokonzi kwa sababu na sala kasiboni. La tisi Mardoche kitoko. Portier satinel. Nzamba tobola ngaba ta saba démarche milebe so ngai levyo kaka lelo sima ya tsaka tomboli yo. Amen. Kangama kana Nzambo wana. Amen. Na minute moke stati ya Mardoche change. Abeti koti ya mokonzi. Couronne na moto. Likolo ya cheval ya mokonzi. Amane premier ministre liboso na ye. Na moi monika tamba odenda likolo ya cheval azibwa. Yo kaka si amane kuna. Bomoni moto mokonzi ali atomboli ye. Tala moto mokonzi atomboli ye. Me bazo tala si Mardoche le portier satinel na yoyo. Si amane yoyo. E komi kotomoni mache baluki. Amen. Atambwisi ye na mboka mobimba. Na ibisi fete wane koma ki bololo bololo atako babite bo tozo ka siko na fete oso tomboli nte bazongi siko na fete sikoyo balei ata mena ke zakana sako bodi boso ya mokonzi mokwana secret koma ki bololo na monoko na ye to monteme ses yeux sompi monteme ses lembi kubudisaka mwana ya Nzambe te soki ndoko zakati na biso tika kolandaka mwana ya Nzambe okokuta na Nzambe. Amen. Amen. Nde bafandi sikoyo abisenga demande na babike tala ngai na libota na nga tozo kufa deja. Omona bitu mezo changer. Auti portier couronne na moto. Pourquoi? Abundi bitumba alongi amana fuka magite. Ti couronne batina moto na ye. Amen. Tozo kufa ngana libota na ngai. Tozo kufa. Mwasi na ngako kufa. Euti wapi? Ebandi boni. Pe motangoza nde nani? Ai motangoza musika te? Yega kwa afandi wa amani. C'est vrai. Amani. Mwasi na ngako na ba belle famille na ngai. Mokoza ki colère. Moto waka limela bi roi. D'ailleurs, so ke kuna limanda okuta nzeto tela ki Mardoche kuna limanda limanda. C'est ça. Mokonza yo mokonza temi na kiti. Yangi faut défendre moi sinon père frère. Défendre avec moi sinon on appelle que olingi.
demain azofinga muso ko manalizaka tina na makolo tina misopoli bofandi pe bana ofandi pe wana leki no daire ya mwasi azofinga na mwasi nayo ya mwasi salite ofandi pe wana oza mobali moko pamba. Amen. Zwale ki ya mwasi wana corriger bete fimbo za mabete sale kina est-ce que ndama bwe fimbo kangio tuti e fimbo ola kiseka za mwasi na ngaza dengai meyo fanda kuna etanga mokozoli kabuke mwasi azo kufa na libota na azu colère olia mino nzambe basungi amana lia fanda na yata bongo akimbangu na mbeto ya Esther azokende kosenga ndengolu mezamba changer miso ya mokonzi abone zo nge violete mwasi na ya oyo sali ekokite olingo violete mwasi na ngai libalo chakula libanda pona madoshe yondo ko matakuna kanga ye komande makado tu récupérer amande wewe poro ya bi tala munene ya libaya. Amen. Mulaya sekati kude apandre amane apandre mardoshi mais libaya ye moko atayaki ye moko atatuve likolo ya libaya naye. Amen. Mais mardoshi azwi place azwi bokonzi ya mana ekomi epa na ye. Amen. Bien aimé moto azoluka yo akutana na Nzambe libulu batimoli mpo na yo bakoya bango bana libulu na bango moto azolanda yo Nzambe bimonisa bacho na liste ya kufa bango bako bakoya na kati na motambo wana yo ndoki bongo wana no motema pe bongo na motema mosoko za kati na biso ndoki kutanga sima losango ya mbula mosala ya mabe ya bosoto otambolaka bolumbu na butu na buto matina avioti na buto tamboyi na makolo na buto la misuni ya batoto te batonga batiko luka mole ya kolia nde mosali ni ya pamba wana kuta na ngasi malusambo to sambela mpo na yo to benga na molimo wana ndoki moko kati na biso tano mosapiko to mona ye kubanga ya tsa biko to mona ngata ka ndoki baza na kati na biso awo badina ka bana nike mwana lebo ndoki mwana lebo to na lesi mona biso ko lesi mona bondoki etikala ka yabana nike kaka yabana nike siyo mokondo mesi mona wana ndoki. Amen. Couronne de 12 étoiles to simi no ka couronne to te ba étoile pesima pourquoi couronne ezana ba étoile likona yango pe étoile combien 12 étoiles to étoile ezala nini to ba nani ezala pena mosala nini wana mardi yango na biso ke nzamba bunde na yo mercredi ndenga sala ki pona mardoche asala pe pona yo. Amen. Amen. Mathieu zo bruse baluka contre ba ennemi na yo tema likolo sambela mwa muke tema likolo